Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Bilaka na yo Yesu, ekokisa makayaya. Bilaka na yo Yesu, ekokisa makayaya. Yaya yaya Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Bilaka na yo Shilo, ekokisa makayaya. Bilaka na yo Yesu, ekokisa makayaya. Yaya Isikozwami Emmanuel, kolela ezalaka te. Isikozwami Emmanuel. Je comprends que on est comme mouillé tant que pas à maman trop, mais c'est la vie. Non, c'est bon, mais tout le monde va se trouver dans ce placement calme. Oui, mais ça, on va même aussi casser. Tu sais, parfois je suis devenue limite. Donc, relaxation un peu plus tôt. Donc, comme il est limité, et pas tant que ça, il y a un aussi monter, on va se bisouter, on va embrasser. Non, attends, ma tante va entrer. Elle va mais maintenant tu as le temps de faire tout ce que tu veux. J'ai le temps de faire ce que je veux. Non, j'ai pas le temps de faire ce que je veux, chérie. Il y a des gens à côté. On est ici pour te donner un baiser. Non, mais à côté là, il y a des gens. Sinon, je vais te faire un baiser. Là, au moins, je peux. Mais chérie, s'il te plaît, tu sais bien que je ne me contente pas de ça. Oui, chérie, mais tu sais bien que je ne les contente pas seulement de ça, non? Chérie, tu as battu sonité. Au moins, tu envie Roger. Hein? Tu envie Roger. Kananga Salara Boulmona, maman, Marie, Tama. Hein? Babota Jenny, Kabandi. Moulimona Bango épousera toujours. Allemagne, Moubaïbi qui non. Au Boulingwa solo. Au moni, tant que Sami Kananga Salara Boulmona, Moane, Anita Bouima, papa, Namoana. Tant que Marie, Tama Salara Boulmona, Navi Roger Kananga, Namoana Bango Jenny, Babani, papa, Namoisi, Namoana. C'est ça comme moi et toi, chérie. Je sais. Chérie, je sais, mais depuis que nous sommes ici, tu n'as fait que parler des autres. Alors, de nous. Ferme ta gueule. Toi, tu es la mère de mes enfants. Non, tu es la mère de mes enfants. Non, qui ne peut pas tout aider. Je m'en fous. Mais comment tu peux te mettre chez nous. Oui, mais comment c'est très important. Chérie, c'est très important. Oui, chérie. C'est important, chérie. Et tu t'as qu'à bon. Il n'y a pas de problème. Non, loin de là. Chérie, Moni, chérie, depuis qu'elle a qui est seulement 6 mois. S'il te plaît, chérie, papa nous dit Banza, Benakina. Na Angela Betty Wab. Beloti Angela Wab plutôt. Beloti Angela Wab, na papa nous dit Banza, Benga, Senga Balobi, Obenga Bango, mardi. Bazan Babilo, Mofobatinda. Oui, il n'y a pas de problème. Non, je vais partir. Mimi, remets à notre montant. Mimi, Nebi qui n'a pas mingi. Mingi, mon makasi, non, mon ati. Mais il
faut comprendre c'est très très important. Na on ngato ka ona munoko mutu babetolo lisolo ah mayonnaise omoni bobo ani abenga parti à France esinga ki osala ki boye omoni Claude Cass abenga na téléphone esinga izala ki boye omoni Richard Kitoko le beau garçon de Paris abenga izala ki boye batnyo suba e bisamati alors tu es là bien placé parle-moi alors nte manga desi banzo beta et betate na so clair et net omoni vie ya wana azala na ndako nanga. C'est pas ma tante. Ah bon? Oui, Mimi. Oui, elle n'est pas déjà ta tante parce que notre solo base a tante na yote donc le baté qu'elle n'est tante no azali. Azaja tante na yote. Oui. Ça c'est du nouveau. C'est quoi Zanani? Mimi, Azam Mwasinanga. Mon Baji. Chérie, s'il te plaît, je mon dégagez! Ne m'appelle pas chérie. Ne m'appelle pas chérie. Et dis-moi, c'est depuis quand? Ça fait 5 mois. Oh! Mimi. Déjà? Donc, toi, tu ne parles pas. Si quand on a posé la question, et c'est toi qui vas me répondre. Mayonnaise. Si je comprends bien, 5 mois on a fait la Côte d'Ivoire, 5 mois yo s'engager avec cette... Non, Mané, je l'audace de me parler. Tu as l'audace de me parler. T'as la monnaie de votre maison, mon yuxo, sans le mis sur bateau. Oh, il faut reconnaître un acte sur la nani. Oh, il faut reconnaître un acte sur la nani. Mané, et tu as l'audace de me mentir que c'est ta tante. Tu habites la même maison avec cette permèche là. Et tu as l'audace de me dire qu'aujourd'hui seulement, et dis-moi pourquoi les longues décisions à rien du Sama de. Non, il fallait que ça. Il fallait qu'on continue dans le Koutamana. J'aurais aimé accueillir ma casa tasse. Et puis, oh mon Dieu, c'est pas vrai. Comment tu as pu tomber aussi bas? Quand je vois cette femme là. Moi, non, mon nez, voilà, tu couches avec. Attends, maman, Bouchou, chérie, s'il te plaît, pardonne-moi. Si tu continues de me parler, ça les lots, mon corps, on regretter. Au poussé, ça les lots, et tu as l'audace, maman, Bouchou. Maman, d'abord, c'est quoi ces mots-là? Bouchou, Demi. Et là, ceux qui parlent à mi parlent, ils vont comment Bouchou. Et puis, maman, tu es maudit. Tu es vraiment maudit. On a maudit les noms, on a maudit la future génération, la yo suivante, on a maudit. Parce que tu as vu la nudité de cette grosse fémèche là. Tu as vu sa saludité. Crétin. Mimi. C'est ma belle. comprendre la réalité à vite pourquoi. Mais t'es fongo langa. Tokendaka. Oh mais fongo langa tu. Ah, na fonanga. Yo te va pourquoi ce langa. Ya tokendaka. Longindi na vie na leso. Ya kwa na moni na mona mbongo. Na bona. Je suis yo za mbongo, dombongo na kwa ngai. Hein? Je suis en musika. Bref, tout est au sérieux. Yo, comment on a parlé? Bonne rien. Pambo. Ando ndo kuluba nzemu bimba suzo za mbongo, suzi tambola nanu, suzi lelo tambola na mbongo. Je comprends rien, to ko ça ba business est bien. Bando na lo babon na comprend de l'autre côté. Voilà, si on a offert là, on quatre business zoto. Yo soro yé. Hein? Suzo ba fo bala. Yo présence na yo. Ah, mais t'as ba homme d'affaires à minene ba ka ba ta présidence bazo ya kuna. Yo zo mona ba excellence ya mboka oyo. Mutazo ta potazo ta business. Eh, yo za mbongo nyongo zanga na fungola yo donc neza ba ta minene ba yaka. Okotonga banda ko mo banda ko msongo na ba limité ba bombe ba immeuble.
banso batonga na kati ya bamikili bachâteau likola business oyo fiston makambo nyonso oloba donc ngai nakota na business ozoto nakoma oza mwasi na ngai ngai na accordé fiston état civil na ngai état civil na yo eza un rapport ya masholongo na kotso na kotso na kati ya bafere omoni tala so nalingaka yo te nanga kotso kati bule na kotso kati affaire te e pourcentage nini ozwa yo oleka na biso na prix somo soyo zela na nga mwasi na yo après ngai nakoti so na business nzoto okotisa kati ya business nakomosala nga mpe bakomozwanga bamofuta yo yo prix na yo yo kana na osala ndo oleka ngai nga mposa totonga bafuta yo kofanda epa nsobona te yo oza te baebosono wana te ofandaka ne wana ana mbongo te siko na bia siko projet chine na dubai na etats-unis neleki te naokoka te fiston na réfléchir s'il te plaît na réfléchir obona otonga na biso tosala mbongo tolofandaka boyoyo opesi ngai ya mikiote tokotonga na biso mais na sens oyo ozolobela te na réfléchir siko na nzela na memelo siko ozwa mbongo si wapi na selo yo chérie s'il te plaît na réfléchir nano olobi na réfléchir mpe na mais déjà na minute oyo déjà eza non na réfléchir s'il te plaît eza avantage yanga na yo nga kosa tosala affaire nakomotyala bango foto na nga moto ayeka poni na yalo président de république moto aotima président aotima na Thaïlande ayeka kozwa yo moto oti Alaska ta bamboka bayaka kaka elko kaka poko nga kotyanga makolo nakongo na ye kaka chéri tosali bolingo wana na ye bolingo parasal ezalaka te bolingo asal ezalaka te susi toki kasi na ndimi na réfléchir nanu nalami poste conseil nalamuka nasala ya tokende te tokende nango soki totama no nzela makanisi moko te babi 1 plus 1 égale 1 yo soki ozoresone so bamaka mosusu ngai napeso oyo nalobi no mpe teke na boyi fiston na réfléchir mais nga déjà nazolobi na yo so vérité nakoka na nga te et puis soki ngai kaka eza en non nalobi na nga eza en non l'avantage yanga na ça va c'est bon fiston fiston mama nayebi ke olingo opesa nga toyokango bien 1 plus 1 égale 1 soki ozokanga toyokane sikozositlayi Fisto tamoyela makati ya kokola Orlando te ko fisto boki boyo. Tika ngai. Elo mutu ninga zo esope mabeke. Elo ni amabe na lule. Fisto. Atukamba. Bandi kukote shati. Ya pesa kiyo libero ya nini ya nani. Pesa kiyo libero ya Amelia Dusolu pengi. Jali ya krediti. Benga Amelia udubane ye asolula na mariji mwana ye. Komisha baba shali ya yoba bilamba wana dubakinanga. Nazana krediti papa na obinga nani. Sumba kredi yo sangi mbongo yo. Mbongo nyonso pesa mode aso bambongo nda kwa sala ka biso utomona eloko te. Mais kende kuzwa mbongo pane yiti. Papa mode akabana. Oh, yo jali ndengini. Pomba. Yo na dubaki elambo yubando kanga binengo kaka yangu ano kulata kaka. Na dubaki benga cheriba chikishi mubali yafani bosawa komisha adukile yo babilamba papa de cherifa. Mais ukanga mikaka na bilambo. Yo ngaka mwa fo. Olele langue lambela matika na kanga maboyo zi responsabilité mon petit place mon biso to vivre ndeni. Oh. Bongo sokina pesa kayo linga kusala nini. Madiambo za kumela wewe. Nana ngote bino ba traiter nga Laurent Voleur mo boyo mbo kipanga na ndako ngana na valeur. Ya. Bo kipanga na ndako. Na lubi na yo boyo. Pwale kukipo yo sali kambuti mi. Kiti sana munoko, kiti si munoko ngaya kuta yo boyite. Ngaya kuta yo boyite ukoma kutimbu kicha munoko lokula ngulo yuki shoru ya biloko kudia. Papa. Le belo tenga na talaye. Papa alo. Désolé pelé. Yuzali lokuni ni muza. Yo aso pesi ngambongo na shanda biemati. Uzali na numayeleke.
bande yeno yo bande ko kede kala shi yo bande ko na isa ko classe ngana que monsieur Koufa l'école est bien très bien soki monsieur Koufa ki ade ba école nyonso ba monsieur ba Koufa ki papa a risque na école monsieur que monsieur pas Koufa comme papa lokutana ndi yango po akosaka mambo ya classe te wana lokutana ye papa wana pe tolanga milayi koto crédit otete kuno zolo mambo elamba o juste ce comment te kotelema esika moko te soki ya ene bino la muki soki ya ene bino la muki du déranger ya pesi bino mbongo akamateki mbongo ya bani oyo bashakule bafifi te biso tozama pia responsabilité te nakende kupesheleni yo tene loku mais ya zimbongo biso tolete banda tongo toleni nazoyoka tena mitso pana o papa zimbongo pesi nani kende kuna kota pokoti Bonjour papa. Bonjour. Ah, Tony. Bien, ça va? Oui, ça va. Maître Caleb. Hein? Maître Caleb. Yo, ça va encore? Oui. Mais c'est petit, on a défendu qui va bien ça qui est l'autre fois. Ah, tant que quand il y a un cachot. Ah, je vous défends. Tu as changé, je crois, hein? On a changé, hein? A changé, mais quand on a dit avant de connaître quoi qui m'a calibé. Et puis à tika kutimu kishamuno kule. Ouais. C'est dans ma lembe na vie, hein? OK. Je nga konya kusene kuna. Loyo to sambele na moni sigolo. Mukoli ya moja mtukabwa kile yo mama dodo shwenga. Na shwa. Moi si ya papa Kodé Bungei. Abenga kingatangwa benga duvi pashanga foka komisa na lubene likambu me uye munene Avofoti le maître nani ngazo ngasuka prison go utika keni on sala erreur on moni za erreur parce que erozo kota kota prison ndengwana même lelo na lobi makambo nyonso za jeunesse ezo salwe kesi on kolunga musala nini na yo si ebeba voilà réputation nini na yo si ebeba donc casier judiciaire na yo ebeba comme na ba difficulté à kozwa musala ngapona likelemba ngede mitu na mona tike kuna likelemba kutiaka nini na kutiaka nini modelo kali na chambre anike na chambre soki bakosala signe parce que problème byanga yeyili yokune sans choix kenge kubyanga yeyili byanga yi lumande batinda ngota kelema yo situation Tony kelema papa on a kambamo mutazola na bino makiki prison amoni papa ana raison c'est qu'il mane amone bon point ya modèle le pas Maître Caleb, papa, Maître Caleb, bato bazoli ya mbongo ya François Hollande tala bango. François Hollande, président France. Ah, t'as le président français. Yo ba beta na mwana. Le maître na beti te moni ngana ko yo e bigala. Comment te quoi na monde na belo wa comprendre. Nada kushimba yene nchutu ajeri muntu munene. Ozo ba na kazo bimisate. Non, c'est réservé. Pour mettre ça, non, c'est réservé pour l'inviter na majo sous héros. Yo, comment kena? Yo manke wa Kota kuna. Yo manke wa moi si dada kama dubo kuzuma ile mission mpaya papa ye mutu Maître Caleb bashapeka ngadi ngai si mutazolanda makamu ya Fatu
comme lolenge upesi papa tujale pose ya mwana ni biso makila wana ibotemi awa na kisasa awa ifo kukamata mwana zunga yakomi kukuswanisha mobali na phone. Papa kucheya mwana mututi Mouliande Fouamité, modèle Yewan. Non. Quand Naza avocat, moi je suis Naza défenseur il y a loi. Alors, vous voyez bien que moi, on a dit nous autres, on a été pour défendre. Donc, il partait déjà à Makala. Abanaki déjà au Kende. Mais c'est un petit qui est dans monarchie, mais qui peut expliquer tout ça. Il y a un dossier, j'ai dit intervenir pour me libérer. Mais s'il faut voir que la même personne ne change pas de comportement, moi je te dis, vous aurez des problèmes très sérieux. Normalement, on a fait ça parce que tu es un ami. Normalement, il fallait qu'on passe dans le cabinet. Mais comme Bissonio soit Banalemba, en passant, comme vous savez que vous en avez, donc je passe. Alors, prenez-en soin, mon ami. Bon, il fallait que tu attaques déjà le dossier, parce que le dossier, tu as attaqué en chaud. Le rôle de Cambouza déjà bouillé, qu'on attaque une fois pour toutes. C'est 280. Oui, 280. Ok, on a parlé Oyo, il fallait monter à verser Mbongo. Avec Oyana Poko. Yo, Vanda Nandako, nous avons un article enveloppe. Non, pour modèle, on a la claire. Passer au cabinet, il y a un cabinet parce que tout ça va avocat moko reconnu dans beaucoup. Tout est travaillé aussi, il y a miné le bouton de maté. Donc peut-être tout bon gana, tout est banal sauté. Et ils ont mon donc na auto traité de ces mots il y a un grand monsieur, donc un grand monsieur à Paris, donc na auto traité de ces moyens, donc un grand monsieur. Bon, Gilles Bavon, on a défendu qui est dans le dossier, on a défendu qui est tout ça ici là qui Pasteur Francilo là. On a aussi pu défendre nous, on a émoua le banc, on a yé tout ça. Francilo là, ouais. Il y avait aussi Nana Takata. Oh, Azala était un problème. Un problème, moi, Azala qui a un problème. C'est ça. Il y a besoin de problème. Nous pas voulu nous somba. On passe à le banc en nène. Au milieu de Yokelaki, Nana Takata. Na Congo to Yokelaki, après Nzambe, yé. Il y a besoin de problème. Azala moi Nzambe. Papa, n'allez pas pêcher au marché. Moi, ni le collège, je peux défendre. Ouais, je sais que vous allez m'outumouner. Donc, quel est le si ma peau? Bango kufuta mbongo soke comme fin du mois kuyoka pesa ni avance mettre qui na yo bango kwa le machale mutema ya pesa kambale mbongo c'est bon donc yo ngana ko sepela tu passes directement à la cabinet tu kela mbongo wana donc ça la mutu na mettre shiro atindela ko pembote voyez ka mettre shiro apa shiro shiro kanipiga mais ba bela kanzanga na maloba akomba tiki no numba soki limu pita na bego. Ah, mais c'est alors, je vais d'ailleurs ma profite à Pandji. Tu te passes à comprendre. Mais, tout ça, quand ça. On a tourné le moment. Mon frère. On a commis jalousie. Commis jalousie. Mais tu dis qu'on a été maître. On a esprit ni les dérangeants. Oh, que dis dans ce moment on a son Bible ma belle. Yo kenge Christ sur ma Bible. Na kupesha yo Nouveau Testament ya. On est kala. Oh. Yo sende. Comment na kokanga yo, isikala kanga yo. Wewe isikala kanga yo. Modelo. Soki mwana yo komi mutuma kasi boyo tada adubi na yo siane yo lembi na yo. Que namo yo ningo kupa maboko na wana zonga prison. Dos amis kolo, maître. Oh, regardez! Business is a business, Rosie. Kalami, tu as fait un côté comme ça. Amatika ya lala. Vous savez, on a na préféré. Maman, on veut qu'il se repoigne. Te aïe ba pour muto c'est na pire lokoto. Mire, on mongo edenga. Obo pe ko ede Rosie. Pour Rosie taka Rosie ti lelo. Lelo Rosie ba zote ba pano. Ni copain. Ni fiance. Tinanea mapenzi. Tinanea ma. Ok, na ménopause. La jamais mera na la ménopause. Mera na ko na ménopause te na onze la tonne ngé ko kaya ya. Omoninga
Non, balle. Ma copine. Non, balle. Osez l'attendre. Non, c'est Tala, Moninga, na vivre tellement bien. Richard qui tourne Richard qui tourne simple bien à yo. John à yo. John anga. Aza mobile moko na habité. Donc tu vas continuer à panneau pour trouver moi si. Donc là c'est préparer les conséquences. Franchement, je suis vraiment désolée, maman. Même la Bible nous dit l'or et l'argent nous appartiennent. Mireille. Écoutez-la. Mireille, vous avez été à cause de la future. Mireille, vous avez été à cause de la Mireille, attention. Mais non, mais je t'appelle, viens d'abord. Mais viens d'abord. J'ai dit, il y a ça. Oui, que chez nous, dans le non. Si qu'on a sani, nana tisayo. Mais la main à mon les a repassé. Na évité ça ni a repassé combien de fois. Et quoi d'ailleurs. Concernant d'abord ma camarade. Ah, tika obenga kingati. Na benga ko kuno boy. Mais pourquoi elle met sa bouche ici? Bah na évité. Banzela oyo. Et la chose que chemise on va repasser. Attends d'abord Suzy, à mon niveau, n'a ta chemise à pourri. Hein? Non repassée. Tu ne sais pas? Là on a ta chemise à pas manger à costume. Chemise les a repassé pour toi. Les a repassé? On est là. Yo zota ba intérêt na yo vis-à-vis na ngape na makambo ya chemise oyo eza non repassé. Ngape na olo bana o makambo satisfaction na za non satisfait. Dans contradiction entre moi et toi. Moi je parle de la chemise, yo zo bana. Moi je parle de yo yebi sanga te la tout non question mon corps. De la na o repasser chemise. Baba na aveugle. Bazolia na 20 pour katani. Na na boye sana. Na boye sana. Vous savez bien le foyer, répétez les choses. Miracle. Lui, ça fait quoi? Suzy na biso na bala tukete na bala yo. Ngabe na bala te bozo na te na bala nde elfo. Ah, bozo to na kwa bozo ta mo. Yo te ko ko ti na mo ala bozo. Yo na ba conseil na yo. Suzy ka la ka. Suzy, Sou. D'abord alungwa. Longo, na bino zende mo. Na pharmacie na oyo lobe na ngana mo ne logo. C'est la pas échange. Ala tena mo ngeni. Ubaka kitumele. Oh. Ne oyo loba ki wana. Na sale ngo izaya mama ko. Petit, d'accord, on a ni bateau tourner. Hein? Non, on est battu. Bon, vieux, Nasana. Non, poulou, non, poulou, petit. Ah, vieux, c'est on a normal. Il y a eu la monnaie. Ezanini. Ezanini. Ah, longwa. Luka nani, benga mwana nani. Pas comme benga nani, ingénieur à passer chez nous. Le Benazana Amberlek. Bon, Asuka. Et où tu. Et pas Tiffany. Amberlek, tu fais. Voilà ce qu'il faut. Mais. Ah, ouais, longwa. On a une photo ça. Il peut pas du barrage, c'est la vie à l'autre. Excusez-moi. Non, mais on a un mot. Mais on lui pas comme ça. La femme avec qui il a fait, tout ça va venir dans la carte, tout le monde va non, la soie est bien. Il faut faire pas de température, soit température est bien. Aussi, dans la présence, on m'a dit comment est-ce que vous avez remis même devant celle-là que moi je ne connais pas. Bon, on a été. C'est là comment on a été kaka, zona baninga sika, na yebité. Banato banana na mona na noté la fille là, je connais même pas. A comment même sa bouche, un problème là. Na faut un abisso. Donc cela veut dire que
elle est déjà au courant. Bien sûr, comme on a bien. Sous à moi, si nayo, beaucoup arrangé caca. Pour la Mireille, combien tu me sais maintenant? Hein? Combien tu me sais maintenant? Je ne la connais même pas. Pourquoi c'est même un problème où il y a un gars qui a Suzy, c'est une femme mariée. Suzy a mariée. Si celle-là n'est pas encore mariée, elle doit savoir que non. Moi, je ne suis pas encore mariée. Non, non. Toi, ton cas, vraiment, il y a un tchakopenda au distinguant en bakam. Et ça, le coup, c'est la tête. Yo, comment vivre. Malgré au balaté. Tu conseilles souvent Suzy s'il y a des problèmes. Mais celle-là, elle met sa bouche, elle met sa langue, n'a problème de biseau. C'est que moi je ne vais pas. Comme au Kanga, continue toujours pour Kanga, et comme on dit solo, tu vas te bête, tu sais Kango, Bobon, qui s'accane à moi, Sina. Papa, moni, oya na ngai osenga na molimisi na oyo nyonso elekaki lokolo wana ntango en tout cas olimbisa nga na nyonso ndenge elekaki wana. Omoni Mireille aza mwasi na nga na bandi na ye vraiment toumeli na ntango ya pasi mais nakomomona change comportement na ye komi kochange. Mais oui, yo ozali mobali mobali ntango oza mobali mpo ozala na mwa eloko yo sikoyo oza na eloko te. Omoni leshe makolo na yo awa oza na eloko te. Mobali mpo wana oconvaincre mwasi efo kopesaka mwasi mbongo. Excusez, nayebi omoni nde nazala na promesse baconnaissance epuis na bato nabondelaka mpona bango baza na poto. Soki ozwi neti mwana mwasi okoya Dora de Bundes taille acoustique. Dora de Bundes taille acoustique. Aprobe taille ngazoti neti moto oza koloba deja Dora de Bundes oza kolakisa kazi ali moto monene aza na mbongo nabondelaki mpona mama wana ser wana alobaki akotindelanga mozwa mwana mwasi okoya Chanel Malonga alobi azoprépare atina so koli mpona libala nga na Mireille. Me ntango baza kotindela yo koli yo moko nani fali obunda nani ozali moto ya liboso mpo bunda Mireille obanele byangaki ifali obunda tala sokutali Eugénie Njengeli mwasi ya golf kizola bazali na Paris kuna tala lelo oyo baza kosala foye na bango bato nyonso bakoma kaka golf kizola kizola nayebi ye mwana bango mosusu je azola oyo azalaka na États-Unis ozala na courage papa naza na barelation ntina poto nabondela na bato naza na poto yo osambelaka yo molinga kobundisa pomba mokolo wana non nalingaki nabeta spirituellement olinga kobeta spirituellement te fo tolingaki towelila yo oza na chance spirituellement nandenga molimo soki nakoti mabondeli akokokati ebongo ye aza moto ya mabondeli moto azali kudu na bongo yo monaka ye te bible elobi ne touche pas mes wons donc soki asakanaki ngaso nabwaki mabolongo na se papa mwana na yo akozwa problème non akokamata problème te mpona yo nde moto oza na problème sentiment eza kuboma yo yango ye kolela pale nabondela mpona ya boti Mireille yeyo yoko bande ke kulele yango yo sentiment bomaka yo yango ye Mireille ozali mwana mwasi abongi ata utambuli usali service miterengano usuka na ndako ya libala boni mobali abande kuye kulelaka eri nyonso papa aya yesu makambo na ndeni adubi nanga boy alubi na ngai ava tika na dubi leo yoko umone yaka kuvanda papa no vante bon ya dubi boy ava ya kusolula nanga soluli na memoire boy solula kile yende mutalubi ya kumona nga tata lupao Mireille ajali mbali papa lelo reconnaître ye ayo senga bolimbisi na ndeni papa alubi ozali mwasi na ye na mwasi na ye te papa so na obima bo etongo na ozonga pokwa eza pona ye qui est capacité na yaza nango na yango esa ke ngai na komi boye papa qui est capable na komi nango yango omoni ke ngana na komi na niveau na se retrouver na ça na boy na ngana yini na ngai te na boy na yo ka te Eric oko opuka mina ngo zana ozan ngana nzambe na te Eric sa yo na ko vivre te mais tala o panda ko vivre tiko ka lelo
kopesa ngai Eric nalingi lisusu te akomi na makambo na nga mosusu ya osala nga naofuta ndako na nga moko naosala makambo na nga moko naolesa leki na nga naolekisa ye mama na biso aza te Eric naboyi nalingi te nazobondela nzambe abi na nga na kozwa okuzwaka pole yango ekei nzambe la Bible dit ceci j'ai établi les projets de bonheur non de malheur pour tout un chacun ngai naza mwana ozwa temps ya otanga Bible bande ti suko ozwa solution nango te Eric omonde nga aza boye namiyeba ete na vrai chéri nga mpo namoni na kati ya mibali penane naza mibali baokrake yo te baokrake ngai yo te naboyi kunelaka eri nyonso tane nakomi yango nayebi saka naozalaka boye naobaluka naosala nyonso onga na nayebi soka bongo yo mpo otikalaka boye olamona changement na ote bandaka bapesa explication papa ozali makambo osala nabengani ye mama oyeba omoni so meki oyesepa biso na osopelo mai so meki koyepa biso na osope na oyesa dada mokona omona bino mibale na osalo mabe nabengani ye mama mirai na ndako na bino nakokota kiti na ngai eza kuna mirai aya nazoya mirai okoboya mirai na génial nakota baretraite mpo na yo mirai ekokende perte te après baretraite mbongo eyaki ngai baprojet ezali nakozwa na kosala okozwaka omoni tele mile ngai naza kopesa autorité mobali soki olingi kaka mwasi azala mwasi nokosala ni loko ana eloko te bapesa nga eloko te naosufre banamona pesa nazobenga mama nazoyebisa ye oyebike mama aza maladi naloba mbongo nga naotindela mama ye mutu opesa ngai mbongo nga naotindela mama ye mutu opesa ngai papa prends ton lit et marche engela epomba prends ton lit et marche pomba kuta azali te kwana soki pomba azali bakokuka yo lokula mwana moke azala kandele yo pombe usa mobali fozala na eloko tala yo wana kobenga ete nalingi ete omoni soki nazoyi biso souvent eza mwasi nanga mingi zala calme vi aza mokolo aza vraiment babunanga te asali bongola biso mpona moyen de vivre ye ozalaki na kini mpe te ovoyageaki même tu dis souvent ton maman na cousine on a ni Natacha Capristi na Londres ocha Natacha na kata makambo dans la Natacha parce que on va souvent m'en belé hein bazar temps on a Chanel Bandala donc le bara trop j'en ai dit non Natacha miaza ndekuna yo à comprendre ngai s'il te plaît Mayo pour mélanger Natacha na Chanel na ba bêtise noté pour moi tout le monde a contenté même si maman Maya Sito Soleil n'a dernièrement a contenté Ridi Wab Mayo Ridi Wab a eu sinabi ne bozaki na kimba comportement yebela kiyo bon tu me demandes de supporter est-ce que tu sais que c'est pas facile d'abord ngana mendiante so naza ko accepter ko continuer na yo ce n'est pas d'abord pour na babozui ya mona mwasi wana parce que ça m'est égal je ne peux pas accepter à côté kabolingo na ngai pona momo ya mutu moko boye mayonnaise il faut ça le quoi ba tête ndombele un homme responsable qui sait prendre soin de lui a besoin de on a bêté. Yo côté pour nous sur avec tête c'est tête de nini. Tu vas prendre un nini. Le bureau il s'appelle Didi Nzale nini. Hein, dans un allemand là, on peut savoir d'information il kanaki. C'est quoi? Didi Nzale na tête nombele bata différent na yo. Nani? Mandé tika na makamwana. Au moins na zambu. Et là on a bengela ki. Comprends? À partir de l'élo. Moi j'ai besoin d'habiter ensemble avec toi. Nini? Nini te monezo yo qui n'a pas de la deux fois. Nous rêvé. Non rêvé. Non rêvé non moi aussi na yo. Na pas droit et on va dans nos places. Le point est sur vérité, pour na sur vérité, il y a mon so bon ça pour banga qui on fa ni sika mon nganda. Eza audace, eza droit nanga. Vous comprenez? Na comprendre quoi? Eza pour na bien na yo. Eza pour na bien na ngati. Eza pour na bien na yo plutôt. Mimi, tu fais une erreur grave. Ndako no ke fa na ndako ngana bandi wana na via. Queen Mother. Maman, vous avez vu mon côté. Non, mais Zuluka solution, mon un choix.
Nadi ko papa mo bien. Maman, notre copain s'en a quand on a place, chérie. Non, ma chérie, s'il te plaît. Non, Swana. Oui ou non? Charnel, Chanel, vous êtes ma caméra bien. Comment ça vous passe à mettre pas de poche sur la caméra bien sur le Yo de retard, mais c'est qui là? Mais avant, c'est là yo. Ah, voilà. Et ça, on l'a kuna kasi. Loma kuna, donc kanda kumisomba et oui, soit ton ligne, moi, au cas contraire, tu fais le choix. Eh, je le dis, ma chérie. Oh. Elle est comme le choix. Mon désana. Tu sais la qui moi, quand il y a accepté you, mais c'est pas grave. You sais la quand il y a eu au vent de desana. Eh, vous voulez n'y être balé? Maman, ndaku ya batu ya fille ya Queen Mother. Maman, eza promani. Na loba ki vérité. So na pombe la kabino ngosa mabe, mais na yebisi ni vérité que ndenge zali ki boye aza mwasi na mais ozo ngona ça normal, c'est pour to vana ko ça makambo to ça. Mais pour na vana kuna akovanda te. Mais selon moi. Est-ce que tu peux y aller limite pour un avantage? Et ça là qui on va contrôler, bah laisser aller monsieur ça mati. Tu comprends tes points comment t'es? Mais on s'en emporte la bonne. Non, je veux pas les problèmes. Mais la comment d'accord, si on est bon OK des boyes, binomi balayer di sangai. Souma mine va bobana. La femme de ta vie, non? La Nelly. Mais la Nelly, mais puis on t'entend proposition. Combien de temps? Tala, maman Bolingo ça va bizarre. Est-ce que Bolingo? Sami Kananga mon frère. La papa de Jenny Bouima. C'est pourtant on va dans moi sinaïe. C'est là qui tombe. Mais Roger Itama. Elle s'y porte aussi. Fiche de paye à mois de mai. Sans payer. Ba oyo ba kombo ekotangama awa ba koleka selon l'ordre. Ba oyo ba koyoka ba kombo na bango te. Ba koleka ko se justifier na bureau. Sans payer. Baptiste Sanzuki. C'est. Demi 100 francs français mon père. Alors on prend sans payer ou sans payer. Ba oyo ba futami. Je pense que je suis clair. Mais Baptista. Mais c'est. Là on fout ami. Baptista. Donc, bah oh bah fout ma chibo awa. Où est là? La sortie moto. Ah, ça va beau. Et puis moi bah qui paye ça ça va maintenant vous allez au Italie hein. Mon lit. Parce que quand c'est la machine qui est née. Oh là. Tout ça donne à l'étonner. Ça ah Baptiste, on fout à l'eau. Merci, c'est. Bon, je vous prends congé, hein. Qui artiste? Motima. Merci. On mérite. On a business pour toi. Merci. Vous avez une autorité que vous avez payé. Passa. Não, abri meu cabelo. Olha lá, cara, você vai meter Dani. Oui. Muscador. Ouais, n'a pas oh, bien toi. On a beaucoup de discussions. Ils ont répété. On a beaucoup de discussions. On a créé les termes. On va pas se fixer la non, la vitesse dans la voiture quand on a eu. Mais pas ça, on peut voir le roi, papa. On va faire ça. Oh,
Hervé. Je crois que le nom a été cité. Son nommé comme rescapé. Bino la kanga ki bula boka ti salaire na bino kwa makelele iza prompte na ko rappeler ko kabino ti kuna makelele ti pe muto olianga azati muto ko bomanga pe pour moi ça te sekeli kambo nzoto donc na bien eli kambo nzoto to tika ba famille na biso to ya apo na msala ba oyo bazwa mi ko ba rescapé iza na Congo ya peki chi bula la mine na ko salaire na bureau et puis na kaki ya tudo bem ngana yaka nde naza boye nayaka monene naye na ya madona nga olelo babenga tibelesi babenga fumbwa mwila esala business nzoto ta nde nakomi tibelesi esili kiyamado esili lelo baya explike nga ke salaire ezali mpona nga na kati ya mosalo na sasu te donc naolesa bango bakotambola mituka nga naotambola makolo donc naokemba nalati talo neti nabuka na likolo ya bima nayakende na ndako madame ozoba baninga je me sens toujours à l'aise quoi. La Santa Loca ba fleur isobota. Nenga toujours. Non ya fleur. Dans mon jardin je remplis de fleurs qui donnent la couleur et la fraîcheur. Nalingite yo comme un fleur belle. Jamais vu une femme comme toi. Chérie, ça va? Tout a nié? Bonjour. Chérie, ça va? Et ça n'est pas. Et puis, Nanda, quoi, il n'y a rien, bébé. Mayonnaise, pardon, s'il te plaît. Chérie, qu'est-ce qu'il y a? Toyokana, to solola, et ça n'a pas point moussoussou. Bat moussoussou n'est pas nga, to supporta à monter. On est dans Zaboué. Comment déjà comme mata? Ah, chérie, pourquoi tu peux prendre des idées comme ça? C'est qui? Je la connais pas, c'est qui? C'est ma cousine. Hein? Toi, tu as une cousine? Mais bien sûr. Il n'était pas ici à qui? À la Côte d'Ivoire. Il y a un monité et qui me un téléphone ici. Vous savez, il est là. Excusez-moi, attention. Excusez-moi parce que mon Non, ne vous en faites pas, je vous comprends en fait.
Non, na comprendre c'est normal, c'est la toute première fois mon ananda kunayo. Et puis il y a une fille encore en face en balle qui toque, c'est normal, mais dans sa cousine, ne vous en faites pas, il n'y a rien. Ah, non, Mimi, il n'y a rien. Chérie, viens te mettre à côté de moi, ça chérie. Non, je viens juste à peine d'arriver, on dirait la petite Yazara et Mouko. Non, papa, on va se préparer dans la cima. On s'est dit. On va se préparer dans la cima. Vous fallait servir à tes noms, on met là. Ah oui, non, oui. On met là, ni Maïs, c'est Papa Wata. Papa Wata. Non, il travaille là-bas. Oui. Non, comme tu m'habites à ma casse, tu Ma palpitation. Oui, je ne sais pas pourquoi on a invité ça. Ah, l'aime sous quand, l'aime sous maman, il peut côté. Oh, mais tu rentres pas 7 heures pour ça, pourquoi Errol? Comprends, même dans les armes, ça là. Nous, on dirait l'eau, moi, il y a un gars, ils ont le mot. Je n'ai pas compris, chérie. Non, il n'y a rien, l'aime sous. Chérie, ça va aller. Ok, Maonès, je pense qu'il y en a qui là-bas. Non, pourquoi vous partez? Ok, pourquoi? Madame, au revoir. Oui, au Mimi, revoir. tu as mon numéro? Bien sûr que j'en ai, je vais t'appeler. Ah, ok. Il n'y a pas de... Quel transport? Non, c'est bon. Au revoir. Mimi, Au revoir, merci. Je cause avec ma soeur que même ici, elle a mis sur Là, la c'est peine ma casse. Ça vient. Ça va être comme ça. On dit qu'il y a des bimines, des méchants, mon cousin, il était chez nous. On a l'obélié, na loba, mais on a l'obélié les lots. Bien sûr. On a évité, cousin a koyé banzambe. Si on a mis la cave, bon, on a bala inconscient. On a laissé moi di bala té. Et si on dit bala les awapi, vraiment tabino mo batinyo, on va faire la baba les raboui. Eh chérie, pardon. Non, fait, non, na mai, na makila na nzoto. Na bimi na kanda na zo ebiso ya kanda ko sala te. Non, na fa na ngabo na zo mona na ngayo, na zo se consoler na ngai pa na yo. Et vous pendant na no lu bo fandika nye bo nzoto ni ti yuza bute. Bantu, nazoka yoko, loba nazoka yoko. Te, kasi mara loba naza penza sérieux. Comment intéressant yo beta maso mo ben no kina ngol formateur mo. Ata cousine nga moko uti Paris aza nkolo, le veta moua. Ye pas sepe na mwana te. Ye kutozo kama ngati pendant tout ce temps oh eko koma ne boso nga fa nga kananda. Donc sego ndelo fandi o ko talanda ko mona nga. Obeta masolo ya lopeta muwawa, obeta masolo ya mobali na yo soki sobolo na soki boso so inani. C'est ta belle-sœur, ma cousine propre. Donc lo ebenga très sérieux et urgent to solo masolo ya mobali na. Mais tu penses que j'ai un na yote? Te to pas de so masolo na te. To pas de so masolo. Et depuis quand? Lelo? Fiston. Ah, tika quoi? Nzuki ya bantu. Ah, nzuki ya bantu loba na ngo nini yango? Ah, susi moya makasi ko. Ah, tika la moya makasi na eso topi ko moya basuki. Oh, tika boy ko? Na lula na ngo te, na lula na ngo te na boy. Ozonga ne na lula la ki. Luko pela kanda. Ozonga, tika na bakanda wana. Ozonga ne na zani. Nino kanda makasi bonga yebe lobo te takani. Eza nini yango? Dolo kwa na bayi nona ke ko réfléchir nga mona mimi yango wana Maman, tika ngo déranger nga. Na so déranger yo te. Suki ngo ya ngai esala mutu. O menga na sonde na lula kiyo te. Na sonde suki nonde na lula kiyo. Eza bongo. Ah, nzuki nini yango bo? Na ngabo. Ah, non c'est pas. La ningi bongo te. Pourquoi vous comprenez na la sengote? Non, comprendre. Yo. Na sina comprendre ko zo le. Nous avons un karaté parce que c'est la proposition là on a fini. Nene. On a fini. Proposition là solo no proposition. On nous va qui m'a mon business toujours. Moi on ne vous va ya kanda kanda. Moi c'est Nandimi. On dit maté. On a fait. Est-ce qu'on va combattre aussi? Non, on va écouter. On va écouter. Ah bon, on doit les poser. Son nom ça vous bête mon cas, c'est bon. Ça va.
adana nasisa nakonta soki onde na ngelaka na boyi tata so lobaka naoki obien te ondimi proposition nini kesiwa business ozoto eyebeli ya te so zango aventure eza mpo na intérêt na biso mbale chéri ngai biso tokotonga bebe susi omitalaka te mitala ezala mona fungola ye esefumona tizo lulanga ndenge omonanga mbali business tala wana eza ouverture d'accord na business kizoto chéri tika boye ya on a bien un téléphone on embrasse baza na kanda chéri ya mpona venir yo so comprendre te tozo age lokusa ba omoni oza business nzoto tona posa totonga lokwa tokotika bato na mokili te nasala intérêt na ngai na yo po tosala batats-unis badubai ozolingaka na so tobandi etats-unis tokiti dubai soki tozonga bimbongo yango oyo solekaleka boye mosu mpe natali na ebala yango nazanga mpe heureuse te bon on se marie donc mobali so abali mpo aza heureux moi so abali mpo aza heureuse le ngai donc chéri soka lesde kuna ebosono te el kote mobali ya vi na yo ozobula azoresonaka yo donc naolinga yo na ndenge moko ya bibomwana te ya ndenge moko ke tosala bafere avenir yo oza avenir na ngai yo oza avenir na ngai yo siko ndimanga te poka senesi na posa na posa susu teke moni un jour tokolonga mpe na business tosali bango mosusu me tolukana mongo ekota papa nayebi biso yo maître Caleb non nayebi mosala aza kosala mosala kitoko nayebi biso yo makambo ezokende bien yango wana naluba basi bayebi esika nini bongo modelo oyo oza kobetela lisolo na moto oza kolia yo moko eza kosokola maboko te maboko wana tokolia pamba non nakolia te ngai nakolia biloko oyo maboko tokolia pamba papa jakokonelia bakomisi bayebi déjà ke yazalaka mingi kuna na mpona bango soki na château rouge bazoloba wana donc basi badeteste ye yango wana nalubaki luba na maître na yo amona jeni d'amour jeni ye nde ayibi bato oyo bayaka kokangaka bato oyo batiaka desordre na paris wana en tout cas eza nango so problème te o jeni o nani makambo eza bien eza kolia tata eza kolia te paloko modelo te napesa yo responsabilité papa tika oyo nazwaka na kiresponsabilité no nanyokwami onyokama na yo yango wana oza kopimilaka oyo tata nakolia te yokanisi biloko solo yoka nakolia yango sepila ndenge napesa yo bomengo sepila aya tosobise te tosobise ye te ndenge mwa mabe sikoyo soki azalaki na états-unis nde cousin na ngai pitu chituka akangi ye pitu chituka akangi ye nde eti biloko ntango oza kolia pitu aliaka yango te pitu aza allo metika liboko na kata bonjour wapatu ebongo olobelaka bongo poani obenga nga alo o mete nini mambo naosala oyebi naosala nini pato liboma na yo moko obenga mpe liboma na yo moko yosi mwana okenda mwana bakisa susu libomani naloba te poani nalatoa aloba te poani mwana obotaki ye na nzete obotaki ye na nzete boza kosolola ti fatu tika poto ne nini nalia madesu na denda na pupu au rythme de Kinshasa wana ye bon au rythme d'Afrique biso nuliaka ndenge Afrique ça mbeti pe yo moko pesa na Dubai apingi yo bapingi yo faut décourager ko apingi nga pingi yo alibi ebemba tata no luba na ye tata ni yimo yoki yo bapingi yo moza kulia na courage sali mayele te yango ya lipande ja kuyaka kama nani ukanchi biloko yizali ja kulia boy au die boy na kulongola yopi na jupesha pomba zo responsabilité kwa ja tena sushi ngati papa
okozwa nini yango kinela biloko yango kinela ngai ekosali mwana na nga moko kinela mutu nga biloko charge nepesa yo soki nepesaka pomba nga mbele pomba linga sombelenga biloko oyo tokoso ya mwana okanisi nga zezubani Bonjour, quoi? On n'a pas mon accueil sur la pour la foufou. naza mutema libende te nga na mutema libende te kokata te mutu azosambela donc akomi na mutema libende frère eza na ndenge yo okanisa te ozosala no barrière pensée ya pamba ya mirai aka mwasi na yo epuis ndenge azana apa mosala na ana banzela moko akenda te tinde bokomisa bambutumbutu boye badésordre bomata bokita badispute aire nyonso esanga bien te so lelo bozala na bolingo na mirma eza parce que ngam nakutanisa relation na bino nayebi ke yo oza frère na biso église wana aza grande sœur na relation eza malamu à part mosala mirma aza na mobali te naboyi te ser dada aza mobali te mais mwasi nini oyo akokosala mosala mobali ayebi mosala na te asalaka na agence publicitaire moko na ville yo soki ye nde mutayebisa o vérité bongo na elateli ya bongo na bilateli oyo akomi nango mwasi ya serviteur de dieu ezalaka te ser dada ekomosanga mpasi ese yo ndenge oteyaka ngai ozoloba na ngai namela mai ya pio nazala te soki olobaka mpe na ser na onde nasololaka na ye ayisangabi mobali mitili yo eza yo alakisama mobali mosusu eske omwana olobali otomona elateli na ye mikolo epuis entre nive oza ser nanga kobobelanga te ebisanga vérité yebisanga vérité oza sur ke nano alingi mobali te aza na mobali oyo alingi te ti lelo mobali oyo alakisanga ezaka yo frère rik ti ya mirai azobundana azomataka ville chaque jour koluka mbo eyaka mpona mama bandaka nda obela tozela ya ye ti lelo suite mwa malobi eza te nayebisaki se yo oyebi ke nzambe asalelaka biso topesa nyonso na maboko ya nzambe ser na ngana kozwa mosala vie kochange azala passion toza bana nzambe nayebi ke toza bana nzambe nzambe akotoma biso ata lelo toza boye ata lelo tozoniokwama lobi eza ya nzambe lobi ya motu ndayebaka moteka ya nzambe emira azololatabiso moko mpona mama Joseph ni diplôme d'état ni diplôme universitaire premier ministre na ndako ya Pharaon epuis étranger nga na kozwa nandimaki ke Joseph aza premier ministre na ndako ya Pharaon nandimaki ke Joseph akokoma mokonzi na kati ya Égypte kuna mais étranger soki banzambe asalelaki Joseph la Bible dit Dieu ne change pas il est toujours le même hier aujourd'hui éternellement Zamba asela ba Joseph asela ba Moïse asela ba Abraham car ailleurs aselama moi j'ai la ferme conviction Zamba au chantier situation mais Mireille a que les vite en besoin na bilate na ba camarade lutamba baza mabe dada et puis na lopango na na komi na somo ya koya kuna bozala mwana mbali moko mwana bayer na bino comment il s'appelle mais c'est un voyou biso tozo futa biso on a problème na bango tozo futa mais ils m'ont menacé menaçanga pas jusque là je suis un serviteur de Dieu so ok na Allemagne c'est la ngai dora de Lundes terre acoustique abinanga eboza la calme na soutenir les Allemands Chanel Malon na bi même ndeko na moi na Brésil sanga la brésilienne Geleka alobi même vraiment basanga lita na France ils ont dit la même chose azala passer dans ba soutien ba dit va se béni maman on va prier Zamba Soula, parce que c'est ce qui est là. Donc, il y a Seigneur, nous te disons merci pour la présence sincère de nous. Ça vraiment des cassé par rapport à moi. Batista. Voilà. Et ça car comme les balinés dans ce la paix dans zone dima
boyaka na ndako nalingaka mpena bato baya na ndako na nga te mpo nalingaka makambo kuna ezala ya kuna nakanisi bino moko boyebi ke tosalaka yango bato bayeba te na famille bazwa responsabilité makasi bapesanga bayebaka te nasala mambo wana so bayebiki nasala mambo wana bakoma omonika ndenge ezalaka te bakodeconsidere bakosala so ndenge moto na moto na secret na ye na quartier na ye na famille na ye mobali na nga na partage ane nzoto nasala ane makambo ebelebele mayebi te nasala ane voir même mona mosala nanga bayebi te alors bino basentime sala bino teke no mpo nalingi mwasi nanga mingi nayeliseke no nga na na business nzoto olongwe parce que ndenge eza na soki kaka bameki kwa parce vrai nasala na relation bakonzi c'est vrai nasala bagénéraux ya makasi ya mboko mais makambo na nalingaka te bayeba moni c'est vrai que agence eza na ville mais libanda nakoma te grand frère na ngai moko kutu zeka luzeka prêtre ya solo na Londres ayi awa bivia na besoin na ne fils que place yo salaka mais nakoya na ete nebika na mbongo na ye ayo kotsa pe mbongo na business ya nzoto boyeba linga nzoto esepela mais na boyaki koyebisa ye na biso baremerciement par rapport oyo yambi biso awa moni tomona koka na mosika na nde mpe na mosala moye mpe ya osola nao vraiment pembeni eza te mpo opesa biso mpe occasion wana te lolokwa mpe na ye awa par rapport ndenge ya rendement tozosala nga na Batista tozotravaille mpenza makasi omoni yo na Batista ndenge otravaillaka bien mais pourcentage boyaka non maman azo expliquer bien te non, nga nasepeli na explication na ye Batista nasepeli na explication na ye donc yo banda okota na business nzoto Batista vana noki yo banda oya business nzoto fifi aya na yo Barcelone aya na yo bango nde moto bayelanga yo mais yo oyebi te ozwa règlement te nazo madame mais kasi donc yo oyebi te ke bino mibale bokolingana te tokolingana te mais sikoyo bino mibale na bakopi nini o bino mibale bosala te madame nga nde na ngai nasenga yo par rapport ya camarade no wana bienvenu Marco Masadi Batista kodefendre Batista je vais me fâcher awa naza na piscine okosukola ote mena kokoti ope na salle de bain osukoli nazalaka na punition moko nalobi boye asala na yo nini po yo oyoka nini epai na ye mama soki oyebi te eloko nini vanda wana esangisaka biso eza business c'est de l'argent yo yeki mpo okutanaka na bato pampamba te epai na biso avant moto ya kokutana na yo il faut s'enregistrer toyeba eta santé na ye okovanda kaka na chambre na yo aponi photo na yo basone na chambre na yo ofungoli moto akoti Batista mais yo oza ancien ngambo pamba na biso kango monoko na yo yo babengi yo mpo madame abengai biso mpo na rendement na biso tosala bien est-ce que oloba mamu na yo oui ndenge neti na église bongo nalobaki ke chérie 8h30 chez moi avec des gens comme ça yo osambela na bango chérie so osambela na bango bébé donc Queen yo tika na chambre na laninga mongo 8h30 avec des gens comme ça chez moi hein filmez comme ini moi on pilote comme ça chérie monsieur tu ris chez moi non bébé non je ris oh yo ça non hein Batista, qu'est-ce que tu as balinanga madame je m'excuse madame Batista frère Batista frère nangai Davia Queen chez moi on a pas voiture pour ça non nazoyebisa bango mpo bayebi ke nalangi 8h30 oza pembe nanga te j'avais besoin vite on s'en chérie avant qu'on aille banda chérie ça ka réunion moni attends d'abord pour maintenant libanda sortez pour maintenant libanda vous allez banda madame je vais pas les madame papa mais bébé ça na mo réunion chérie na réunion ça na libanda quel libanda mais ça c'est quoi dans ma maison ça c'est quoi je ne comprends pas ça c'est quoi j'ai pas encore terminé tu sors de
Non, chérie. Nazo la maroula. Oui, je sais où sont mes langues. Maintenant, si ça n'a pas de temps, t'es où va t'es? Qui est la chambre? Je t'attends. Mais ça réunion, chérie. Mais non, moi je pas filmé. Eh, maman, papa, vous avez le banana. Bébé, ah, viens. Je vais chier. Papa, on va prier à Nabino. Bah, il y a 15 heures. Pas si bon le matin. Hein? Avec ma femme, c'est quoi ça? Ma soeur, c'est quelqu'un de prier. Ferme la porte. Excusez, madame. Papa, Bima Libanda. Marcel. Oui, frère. Merci, frère. Merci, frère. Moi, je suis catholique. Bima. Il m'a jamais appris ça, des prières, la bibliothèque. Sortez chez moi. Mais chérie, on a mis 6 heures au milieu de l'église. C'est normal. Hein? Mon amour, t'es. J'ai besoin de toi, tu n'en as besoin d'ailleurs. Ça l'a tapé, ça a fait ma bébé. Ma bébé, tu peux être mon bal. Nani. Chérie, t'as eu mon nom mélangé sur Jibi, au sein du mélange na maroula, t'as eu mon con. Et ça fait nous autres. Et ça fait nous autres, bébé, ça fait nous autres. Amarula na whisky atayo moko. Et telling à tes filles, suis-moi l'ami. Yeah, that's happy mon maman na bisot. Atayo moko. Amarula whisky atayo moko. Atanga moko. Obo? Oboyi. Nasi nandima banda kala. Tu la chambre pour la rejoindre. Tous on s'attend moko. Les amis sont mis balés. À 8h30, je n'ai pas encore fini. Bon, ben là, c'est ça. Ça c'est pour toi. Les sous-sous. Ça c'est pour toi. Le 2 là c'est pour moi. J'ai pas soif, chérie. C'est là le Chibi 2. Aujourd'hui je suis venu. Toi tu es mon frère. Il fallait quand même que je t'apporte la bonne nouvelle. Modero. Ndenge kana yebisaki yo ngai cabinet na biso toliaka mbongo ya bato en 20 tosalaki ka nde na yebisaki yo on avait saisi l'Interpol tosalaki plainte na biso l'Interpol il s'avérait déjà parce que ngai déjà maître Tchoura Mboma bato makasi ya Paris maître Manix bango nde ma basimbi Paris na Kondi basalaki nga déjà signe que maître Caleb toza différent nga na maître ya mibeko bango maître siko ya bato makasi kasi nga no maître Caleb mutu na yo wana toyebisaki yo katalaka na mokanda te donc ye fatu ti azosala yo tout ce qu'elle faisait normalement d'ailleurs azalaki na droit ya kokima yo na mwana te même awa na Congo et comment vraiment que pour sortir avec les enfants à l'aéroport et à la sous-facilité il faut que tu prouves, il faut autorisation à papa. Tu as plein de droits na moi parce que ça moi na yo et la loi te couvre. J'ai saisi Interpol na saisi qui déjà justice na biso awa. Justice na biso babi que ezali na ressort na bango il faut que na saisir Interpol pour bango balanda ye. Tikuna na Paris nde bazwaki na Châtelet Léol kana gara Châtelet wana zo bima na mwana je t'informe que na ngongo yo bakangi ouais bakangi na gara Châtelet de bakangi bakangi pe basali checking ba checker boye bukande zate so mikolo yo na ba makambo ezoleka na poto ya batanta tout ça soki ozana mukanda te donc wana bako rekule yo ni za bosiko ni bakangi azonga tela pe bakimande kuna yo tozonga mama azonga non yo posa pe na part na responsabilité ngai soki na intervenir c'est par rapport à paternité na yo ozo ko réclamer mwana na yo moi j'ai intervenu na nini wana donc c'est il y aura que la loi qui sera oui bien sûr so na ibisio na bimeka na sima mwana ona biki mosa linga na société kama linganga temete mosa linga kai. Bon, de toutes les façons, le rôle a déjà saisi. Et puis l'Interpol déjà, déjà dossier que Akima Kinamwana. Moi je t'assure que l'Interpol est ça la blague.
pour refouler na mwana. Ba refouler. Interpol on se yo pe ko souhaiter na nous. Azana Interpol. Non, ezana nité mais l'Interpol c'est la police internationale. Donc ozana likamuna mutazala na Paris. Peut-être que ça là yo mabé escroquer yo tout ça ko fune na Interpol. Muta escroquer yo ko bat musuku ya bagate. Muta escroquer yo akima Bruxelles, akima Paris, to akima na Londres. Ko fune na Interpol. On sait qu'on a identité na ye, on a identité na, on a adresse partout. C'est l'Interpol et que l'andelait na mboko ya kozala. Donc c'est ça, ende au monde que partout bako peut-être na ninga na mikanda tina makambo ya mikolo yo et ya kozala obligé aya awa na mboka oyo boya ko samba par rapport ya mwana surtout ceux qui occupent dans l'Interpol yebisi kanyama na bango lobi azonga. So yo za na posa mwana ozana posa nini nana yo toi tu crois que modéro que yeso ga zongi yo faire refouler ye yo za sûr que a kozala na sengo na yo vraiment mais yo pe soka ye mon frère na yibite makambo ya bino eboke na niveau nini soka ye bozo attendre ko solola ozobala peut-être na age ozobala te kaka kolia mon cher obanda kolia na omona pete monene ngo ya libumu ekomati na niveau nini oka osongi tozandi kuna ngai mon frère nini susu tani ideli nikakututa nini yango tekomi rouge parce que yo mo comprendre nga te pona yo temporiser ngai eza makambo mutema makambo mutema comportement camarade na yo comment yo zo mona otunga normal so ngai fona ya awa quand même na quand même marié na bala quand même na yaka na ko mogoli opesi na biloko na li bon siko na ndako nanga mais rôle na yesu ko ezanini osila ka eza moto osila komona ngo pasi te ke oya kolia pa na nga neti équipabiliser te zala no à l'aise parce que nayebi ke camarade nanga a changé kaka po azaki boye te na a changé tant situation na ye continue toujours ko s'empirer. Bon, voilà, je pense que le premier point n'a pas, le monde est épuisé. Deuxième point, en tout cas, Elko. Je voudrais, Nami Sunayo, exprimer mon thème. En tout cas, c'est aujourd'hui que nous avons la vérité. Puisque nous avons les bayati, nous avons les bangati, nous avons les bendeti. Je suis un homme tout à fait homme, avec toute machine opérationnelle effectivement réelle. J'ai les sentiments, j'ai les émotions. Mais c'est avec toi que je cherche à partager tous mes sentiments, toutes mes émotions. Moi je t'aime et je le dis en présence de c'est comme ça. Tu comprends? Donc c'est ça. Je voudrais que tu comprennes devant mon enfant et conseiller un ami d'enfance. Donc si je suis en train de dire maman, ajoute un petit pour ça, pas ça monter maman. Non mais quand même, je t'aime pas parce que l'équipe a doté. Mais je sens une affection amoureuse. Je veux que tu ici, s'il te plaît. Bon, Rosie, on peut bien rigoler, mais on ne traite pas des choses sérieuses avec légèreté. Je crois, au Guy Azoloba, moi je ressens parce que je connais Guy très bien. Alors pour exprimer comment le sentiment qui est dans son cœur. Le sentiment où ils allaient amoureux. Le sentiment où ils allaient amoureux. Comment Guy, tel qu'il est là, le connaissant très bien, pour Nazaranaï, d'abord replonger na terrain ma bête. Comment? Donc, il n'est pas marié, il vit seul tel que tu le vois. Seul. C'est un responsable du travail aussi, nous travaillons ensemble. Je manque rien, je manque de rien. C'est du sérieux, mais franchement, c'est du sérieux. Ne cherche pas que non, s'il te plaît. Hein? Donc moi j'appuie à ce que Binomi Balé pour ça nous ensemble. Nous ils ont embêté. Vous savez, il y a un adage français qui dit mieux vaut un démon que tu connais qu'un ange que tu ne connais pas. Et c'est moi les démons que je connais. Tout le temps, je suis avec Guy. Tu connais très bien Guy.
Oh, on a eu tout à l'année, moment. Non, s'il te plaît, comme ça. Non, accepter. Non, je suis galant. Non, je peux accepter, mais maman. Mais c'est la galanterie. C'est la galanterie. Galanterie. Appelle quoi? Qui est ça, mon badge? Ah, ça qui te ah, donc, on a bien il y a moins si, il y a moins si. Moi, je sais pas, il y a Nagui. Ndongo lobaka, d'autant bolaka, moi je sais pas na yo. Mais Guy, franchement, laisse-moi te dire, on a goût n'angati. Comment? Franchement. Monsieur. C'est que ça va? Ouais, ça semble aller, c'est pas plus qu'il faut. Mais oui. V. Vegi, c'est comme un Kélène. Quoi, puis ça m'a dit. Vegi, non. Il m'a bêté. Merde, dis non. Moi, je préfère rester comme ça, comme ça. Un jour, tu me cherches. Non, Guy, c'est m'a bêté. Guy, mais tu vas. Non, la cour, elle était en bas de toi. Il faut le concilier, s'il te plaît, Guy. Ah, tu sais, après, Guy, Guy, Ngombe. Non, Rosie, tu es trop direct, mais même moi, je n'aime pas apprécier. Il faut avoir quand même la manière comment est-ce qu'il faut répondre en haut, dans un sens moko, dans un sens un peu figuré comme ça, à comprendre quand même. Mot figuré quand même. Mais puis c'est qu'il vérité. Vérité, il y a personne à Ebissinga. Nous sommes des liés. Qui a goût n'angate? Ma belle n'a pas. Mais comment on va cater? Attends. On m'a dit qu'il n'a pas chaud. Tu vois, il n'a pas de on peut dire qu'il a pas chaud na wana. Ce que peut nous mêler na ndenge moko ya modération. Akoko banda causer pour toucher na banzoto, tu vois. Déjà à la moba. À un mois à l'équipe allumée. C'est toujours comme ça. Mais toi tu sais quand même, nous t'avons là azana na banzoto na mais yo moko va quand même le non maîtriser. Ngako tukoso moi le binanga tu dois vous n'angate na koi non na vie na moto. Maintenant pour accepter vérité hein. Donc c'est là. On va congration na se porta Guy et j'ai que pas ça comme la guitare hawaïenne on dit matin. Mais dans tout ces noms, aga bunangaki. Mais c'est Pélissara yo sur la ligne et c'est Pélissara. Ce qui veut dire que Nana Takaza il est national. La patronne. Ah, merde. Vous pouvez me dire que ça va être bacana au CPC sur Bakité. Ah, merde. Nini? Ya famba munokozo cha. Okozonga Kinshasa. Okanyela nani? Maître wa asali makambo wana. Yo yebiete? Na peso komona ye? OK. Comme on est Maître Caleb. Nini? Maître Caleb El Shabakarata. Shabakarata. Ah, okoloba pamba po yebiete. Comme on tanga wana? Hey, suka mute commission boye. Mawala yo nakati. Na ne mobima na lobia. Azo soni sanga imetre. Azo ba kanso ayebiote ayebio malamu te. Wala nani wala? Ah, sans papier wala. Bango bakanisaka solo oza na poto okomi maître ya temps na ya circonstance. Non, moto akozala na poto me oza na se ya mibeko mingi neti ye boye azalaki na ye ozoluka problème na motu na tete oza mpe na mikanda te azali sans papier voilà. Ça donc akozonga et puis okozwa badroit na yo korécupere mwana na yo parce que oui ere ata ere akozonga awa koma akima na mwana na yo viol ezali tournement d'enfant okende kukamata mwana ye muntu okende ye voyage sans kuluba ata ne mukolu mwana ata kuta levement ezalaka bongo te ezali viol. Moi je t'avais promis que dans Osala Moussala Nanga, au bon merci tata. Na évité ndeni tokoki ko remercier yo vraiment. Na évité na so na papa akatata lupango awa bosala ta bureau na bino awa. Enge anchi kwa lupango wabe oyo ngale kedukati. Tukali sindenga sabo ya sengi mbongo lupango.
uza kutala te late la jali kaka dukula mwana poto maza kusana na kishasha papa yo so olendaka po neti mutu lokola ngai na kufa liboso no pona ka te lupango okosi so na moni okufa te endocide fuku penda l'endocide à partir de maintenant pomba pour clasher ulongo responsabilité ya lupango yo bumanga. Non, papa, Asali n'est un blaguant. Un blaguant Asali, non. Non, Modero. Calme-toi, qu'est-ce qu'il y a? Moi, je suis quand tu as couché le bout, tu as couché le bout, moi, nous avons couché le bout. Moi, je ne vais pas faire mettre dans le pont, Asali. Calme-toi, Yosan de Konanga. Sur le monde, na côté de ma campagne, parce que tu es un ami. Tofani na yo yebi tofani ona ba bemba wana yebi ba epo ngai so mona koti na likambo wana même yeko nani mayo chitu ko ya pantire yebi zuzu to herbi soto za wana ba balela nike ko beta ko sala na mbula c'est ça na yebi magambo sali vraiment na bolingo oyo ba so mayo chitu ba petit biso ba zo saka na mbula surtout na vemba wana mai ba papa oyo mutu na ngai na yebi sio tanga zo vanda na vemba wana ko kabona ngana ezala ka ba minuit et puis jour oyo aliba na ye alongwe na kiti ya bokonzi aye kozwa ngai po atunda aussi olie na lobi non na lete yanga to ko sobilo ye mo pesa yi siko na yebaki ke moninga na ngai ye papa asala scandale papa kwa cochon ya bubimbali ya yemo na libana na yo balamba ki cochon ezalaki wana ya bubimbali kala mesa mulai banda kuna tikuna cheke la pepa jaya kite sur la misuni non ezaki c'est mon frère modelo flash ya kwa papa atukala na sepeli makasi na sepeli ya loko sali ndengi u sali bakanga yi changer eza na biloko ebele yo pe faut changer mon cher ngaso na koti likambo eza po yo za mutuna sala faut changer merci bato ebele bazoluka yo bapesa baopportunité misala mais yo mpo olingi su kosala te loko te mon cher ami ye aza kotala aza kozela ngani akufa po ya alo wana alobaki na blagan papa kolanda wana te nakukoma yo moto ya liboso fufunga na zali nano na vie papa maswa ndingaki na loba na maître namoni ndenge oyo de famille oyo nga mpe ede ngai lelo nasakula na libanda likolo ya basentiment ya bolingo napesa mwasi buku ya loi yakokaka sentiment te akamatina baasi na bino yaka encore les sentiments mais oui ye ndenge aza boisoka moyekaka mwasi orango nange kenda bon papa moni makambo ya lupango tout ça soki déjà si osedaki opesaki mwasi otie mais na kombo ya buku wana ezali kaka kombo na ye ya mwasi te lokola okosala sikoyo opposition na mokanda wana nga nakoki koyede papa okokende kosala opposition asali opposition ye mpe bakovote ye mpe donc okosala opposition nakoyede yo nga naza mwana na bino modelo c'est mon ami tokoli na ye elo biso tokomi baavocat minene na mboka oyo en tout cas nakozanga koyede te okosala opposition contre mokanda wana donc oza na c'est encore entre tes mains osala yango kala bateka te boye ye mwasi azali wana akomisa lupango wa bato wana soki akamati mobali oyo ayene ale na age na bino mpe bon moi je dois partir modero papa atuka nzambe abatile yo musele na yo kende liboso kusala bomba na zo ya natika metre kusala tele kule modero tes problèmes, t'es papa. Dès qu'on a fait, on s'en est assis. Papa Kadedi. Ah, merci. Vous savez, papa. Non, mais tu as mon appel, ça y est. C'est bon. Modelo, oyo ngana za kusolula jali yanga tanga ngapimisi mabundi. Papa. Bien que c'est nazo tozo changer bon, on appelle ça quelque chose. Aza vraiment n'a pas sa repas na TV. C'est pour cela qui bien à revendre pour nos conditions qu'on a vraiment des pas outils Côte d'Ivoire. Moussapi, Makoloté. D'accord, je le fais. Je le fais, Queen. Fois à la moi, à tranquille, n'a pas comme stressé. Il fallait que tu avant n'a pas posé le souvent, il fallait que tu à Paris, Bobo Annie, la super guerrière.
Cousine est sur moi en Napoléon. Bobo Annie. Super canon de Paris. Fallait y aller, mais compliqué qui n'a pas posé mon sous ma discussion dans mon cas qui m'a fait d'apprendre les athées. Bobo est mon coin de maki, Annie mon coin de maki. Mais bon, pas complication, c'est mec qui va mon chéri sur le gouvernement à quelques jours avec Nabiso en attendant son accord de foi. Mon maman commence à la Kobanga parce que naïbi couple moko Roger Boutabuna moté ma mamie babalani bazaki na nos jeunes couple bazui après avoir ko balana leki ya papa Roger ma Micheline yeko vana na ndako alors comment il constate ko créer moi ba problème ma belle ngana za na problème ndako na bino yango nanda beaucoup de choses na misala osala te parce que papa wata asala nyonso ozalo na misala osala te mais sauf ko respecter karambai nanga ko respecter ko lia na ye ko respecter makambo parce que ngana za kami tenga ke nana musala ndeko na bino ala musinga. Non, mon aka. Ils ont la qui s'appinza. Les assis na maeli nyonso. Ils ont la qui s'appinza. Il y a quand on a biloko nyonso. Et ça ndako na bino. OK ozui chérie, s'il te plaît. Oui. Je vais me reposer. À la maison seule. Non, non, non. Avec toi? Ma belle. Vous allez à l'aise sur mon qui est non kokiko. Il y a aucun des kokiko zo biloko. Ok, les autres voitures en dessous, ok, c'est bon? Non, c'est reposé là même. Sois à l'aise, hein, Nini? Oui. Minha vida! Oh meu Deus! Caraputa, mano! Esse marido vai me matar! Beijoio, beijoio! Nani Zezili? Nani? Yoko. Nani Zezili? Yoko. Ah. C'est bon. Tika nga bombe samba pe marron. Tika nga. Yo za nyama ne tumba tika nga la batela pe marron. Na lingiti. Nazo batela pe moyo. Kayo. Nani pe moyo. Mama yi mama. Nzuki nzuki ta. Omo yo mabo ne samba beko. Ah. Ba sa siko biloko ya Viki mabaya. Te na boy. Ah! Emporté. Emporté. Wow! Wow! Na perda. Tu vois, na posa uta mosala ya susté. Na mwana mi pesa na première position boliongo. Ah chérie. Zon serré. Wana posa msala parce que chaque jour vous allez akuna. C'était pour son tali, il a aucun lukani kuna. Chérie. On a caporal na yo. Ils ont général sommes là autant à l'ordre avant yo kasi kanga mom na kraka avant nga basi boni ba kraka yo na business moi j'ai mon sala oh c'est maman bolingo maman venir la préférée de mon cœur la votant na premier tour nga utsoko na ngako business ntitoa na boutique parce que après tout ce que oye pa nanga na pesa kayo na ba pourcentage na yo na mbongo na yo normal o agence la bino la pia kayo c'est mon tour c'est ton tour ya c'est ton tour ya c'est ton tour ya ni katuza akona ngo onza akona ngo ya mona ideo ko nyoko kwa sana ideo ana no lingi na ko ba le boso no te jasme ko ba kino ba jaja jaja e boso no jaja je zana le segura ero mo bu no se pela rate na ili na jalo comme montagne na trop bon se pela ngote adresse mon maître bonsoir tout le temps à téléphone on a grand frère propre Beba Zibeba Abrisha Motome. Bonjour, continue à t'en il y a un combo na kilo nyonso. Ta ya ta koza na ya bon la famille.
eza ngulu beba si beba adrisha motome on est ngulu on aura déjà bien grand frère tala na mona ba yako omoni neti la famille na biso na famille et famille moko eza sous côté na biso bazana yana bango mususu Johnny Ikonda Ereka Business la main de l'Éternel donc tout à fait adrisha motomètre beba si beba c'est vrai autant ami Pichu Chitoka na Caroline du Nord Pichu Chitoka wana kutu koloba te Caroline du Nord Pichu Chitoka world ta kutu ye kunda ngala bosana ezambe baze belete ba comme ta 5 te donc Pichu Chitoka la Caroline du Nord beba zibe badrisha motomètre Johnny Ikonda la main éternelle Erika Business on est comment tangi pour que ça n'ensoie et puis c'est une force ceci mon bébé ça va chérie Suzy? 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 Suzy, Suzy! Suzy? Allô? Moi, je suis déjà arrivé à la maison. C'est dans mon bureau? Ah bon? D'accord, j'arrive. Je suis déjà sorti de la maison. Ouais. Ouais, chef. D'accord. Oui, madame. Monsieur Kaloudji. Ok. D'accord. D'accord. Ce que c'est sur Placide Wangi. Ah, d'accord. Placide Wangi. Elle est superviseur.
Ok. Pas de problème, c'est mon travail. D'accord, madame. Fais-moi confiance. Ok. Wow. Il est pour 2 heures du temps? Ok, d'accord. Oui? Entrez. Barcelone? C'est M. Karouch? Ouais. Ok, entre. Ça va? Ouais, et toi, tu vas bien? Sont des jeunes à madame? Ouais, yo mataka na c'est ça, mais c'est pour 2 heures du temps. Mais n'habitez, des barassines, on va bloquer dans nzoto. Yo na kamo yo mtu apprécié parce que y'a musala na ngandi mnosa nyonso. Eh, pardon. Vous qu'après nga aux ma relation bélier. C'est solo hein. On plutôt qu'on a été. Il m'a l'embêté bébé. Il y a un ami bien biki. Eh. Nous bah c'est bien. Qu'est-ce que l'on la jeans? Na ça de propriété. Qu'est-ce que l'on la dit? Mais doucement, non? Ah, brille pas, oui. En tout cas, namona ki ndi nakenda ndi mo mabi. Donc naele kina stila bala na yo pina ndi nakota kawa na otala masa nanga. En tout cas, na c'est la même fois. Vous avez genre la fille ou qui tous ans nadi ndi nakota kawa na c'est la même fois. Vous avez fille ba genre la fille moko. En tout cas, soza pina pembeni na watu wa petit moko. En tout cas, na ibi donc oyebi ya bomba balobaka mitose bo batosa. Oui. Moi je me dois sambila na mo muté. Vous comprenez? Na respectaka maloba nzambe nde lobi fuyer l'impudicité, résister au diable. Na on a kimaki ko. Baja buzobo sana ya na ngai. Na côté la kayo na kansaka kutu ya na ngata mususu a créer le problème mais fandi singa na kansa kundo fandi singa bo o motu nanga boza a programme séminaire te o motu nanga dada est-ce que moiza o mimanga l'église no mais o fandi singa pour le bana biso ba ya bomba pardon kiri o motu na mutu azotinda yo o lo bana mambo lo bana ngana soki mutu azotinda yo na otsa bible pembe na bengi ya Mireille ngana Mireille ya modi ngai fali za kuna on va pas locataire okomo tinda ayo linganga na safu ngai est-ce que nga sala ba jeune abine boni ko na somo nga na sécurité boni ko bango yo boni na yo lukani c'est respecté faut se respecter bo amikolo o se pena nga na safu ni akuyaka so na linge mabe na sa posa bolingo te yesu sa linganga esili ke soko za ba jeune abine ya modenga na respecta ko makasi oza ya batu nyonso na kata mpango mais o asu yo na sepe na yo muto tindi e mo o dat nini yo zono ko muto kota ka abantu kota po na oza ba kuna ngate ya Mireille na lina makambute o mo makambu ya moda sali atinda kama na yo linganga ta ba jabuzo baba ko mo tanga o mo makambu Modero. Il a un acquis non. Il y a des bons mandats sur le Congo. On se fait la grande déni, mais là, on va pas il faut ça donc il y a comme tout na bomba, au tout n'est pas jeune na sala. Eh ben je ne bon. Dès moi là on OK, et ben je ne bin balé. Pour à la ngara ya mi na douche neli. Il est là yo. Non le bana, ya mo. Ah, vous pouvez me rendre compte, vous pouvez me rendre compte. Faites ça mon mandat, il y a un mandat. Osonda papa binote boni boye ko e komo le kay mo de gros neso kemba na yo na lek na ngai kemba na lek na ngai so ba buzo ba so ba so na bino mo ko na ngai lote ayo te faut que ko lo baté yo ko lo baté boni boye ko ya ta dada boni boye ko am kolo yo ba mbe ba mi kolo o na sa simbe na nzoto o kate na biso o kate na bina ngai ni na ngo so toucher le ba to feta to bimate melonge boni boye ko Biba. On a la tatouage awa. Bon me ko. Appelle à yo. Appelle à Maya Bambie, Kanga Dotala yo.